Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission. Les Abakuki oye, les Adassa chou de mon cœur oye. En tout cas, bino bozalaka makasi na okangisa bato. Bino bozalaka makasi ka na oporte baninga ba plainte. Simeon akobima. Awa eza likambo nde ya babakuku. Akobima. Awa buzoba elekaka te. Awa betise elekaka te. Bino na mafinga nyonso oyo boyaka kofinga biso chaque jour, ntongo, midi, pokwa. Sila deja atinda nani akangisa bino? Sila deja atinda nani asala bino mabe? Sikoyo baye koloba bavérité na bino, esali bino mpasi, bokomi okangisa bato. Nanu bokangisi bato te, bokokangisa bato. Bazoba, baniama. Lelo sikoyo nde tokomi ocomprendre bino. Tobandaki ocomprendre bino wuta kala, mais tozalaki na bapreuve te, mais toyebaki ke Sila azalaki molongi. Mais lelo toye koconfirmer yango ke bino bato boliaka na Sila, bomelaka na ye, bozalaka mitema mabe, bozalaka vrai te. Ursule, tika motema mabe. Ursule, succès na yo deja esila. Longwa, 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 to na mposa kobeta masolo na yo te. Abakuku nyonso, tosala effort, Simeon abima. Abakuku nyonso, toconsommer chaîne na biso Adasa Temo TV. Bomatisa mouvement, bomatisa balike, bopartage. En tout cas, ekosala biso bien. Tozalaka toujours wana mpona kosoutenir Sila Bisalu, mpona kosoutenir nyonso oyo etali star na biso. Bino mpe bosoutenir biso na koconsommer biso, na kosotaka bapublicité te. Les abakuku, tozobondela bino, bosotaka bapub te. Bapublicité eza très important mpona chaîne na biso ekende liboso. Basenzi wana, tokotumba bango. Mamsi deja alobi bino basenzi, tokotumba bino, tokotia bino na motalaka, tokotumba bino, Tokotumba bino. Abakuka salite azalaka te. Tokosala effort, Simeon akobima. Biso toujours likolo, toujours likolo. Bokosala nyonso, mais bokokoka Sila te. Aza ya Nzambe. Nayebisa ye bino eloko moko ke babundisa orpheline te. Bokomprenaki, eh? Nzambe akoma otelemisa na mabanga mpo badefendre ye. En tout cas, bisous kuna. Nalingaka bino ya mingi. Bokontinue kos'abonner massivement na kati ya Dasa Temo TV. Bozotuna mama Dasa, balive ozosala te, ozosala baémission kaka mwa moke, olobi kaka moke. Yaya, naza na mwana ya bebe, ozo comprendre? Koto mosala, koto mwana, koto ndako, nasalaka effort. Oyo eza mosala na biso chaque jour. Nzambe asala nazwa ata quelques minutes, ata 7 minutes, ata 10 minutes, mpona koya kodefendre Sila. Nalingaka nde na bandako oloba, nalingaka bino mingi, bosoutenir biso. En tout cas, bye bye kuna, tokutani à la prochaine fois, bye. Ndenge ya malamu ye. Aboyaki yo. Bientôt ozozwa parcelle familiale. Na ndenge solo. Famille. Aboyaki. Ozala somo lopango famille. Bafrère nge kuiza. Ah, meme mekwiza. Lubumbashi akati kuiza pi papi. Meme mekwiza wa Kisasa, mekwiza wapi? Muke kwiza na Lubumbashi. Mekwiza Lubumbashi. Muke katua Kisasa. Makambo eza. Bomba seli. Otiki nga makambo eza. Oyo tokutani nano boye, fo kosasa baseli. Basasa, totumba bango. Oyo tokutani nano. Tia bango kamundele. Fo tosasa baseli. Bakoko utiliser bapeti na point boye. Bameka bana bato na bango bautiliser. Lokola yo ye eloko, tokotia bango ndenge wana. Awa ngai na yo, fo tosasa baseli. Tia bango na mbabula, tozoyoka bino baseni. Tozokalinga bino. Tia bino na mbabula, continue. Nayebisi yo, bafan bango balobi YouTube eza mpona deux chaînes, SB na lele na ye JS. Biso na biso ba PDG. Bape bakonzi oyo oza contre ba PDG oyo batambolaka na bosembo. Oyoka kala mingi, oyokaka o PDG Somida, o PDG Makambo, o PDG ezalaki nani, Fonsi. Sikoyo ba PDG mibale baza kosolola masolo. Ba PDG bakataka telefone mpo soki Esika motema bompete mono yolele mama ya bana sila bisalu bo moto otema boloti sila bisalu mama sila bisalu fokuyo moto akelakelo mama ya bana babakuke baza wapi o Trésor Lutula maître supérieur mama leki ya bato ya Kelor Lutula espoir de mwana batama sila lokosu bienvenaleli e mawa yaka e manager Foda liswa likelele ndekabata bisana na alia na bieve na lelima wa bana bakebili ngume mono yo e Rachel Ngalula mama Dubai motema ya patu putu e ingénieur Chichi Mbuyi mobali ya mbishi Yaniki Bondonga boss ebongonga nazali mumwa te mponga na sila na ya Pichu Bila na kati ya Montréal nazali mumwa te mponga na sila na nzungu na matongi ya bato ya mokili nabola vi na ngai ye.